Alo ngai awa sante eza misu nga ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misu nga ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé, c'est ta vie.